Fait, excuse nga mpona temps oyo nazozwa yo. Mama, nayebi ke oza mama na nga, kopermettre nga naloba oyo naza nango. Papa, boni na ndako? Kati na ndako toza mpe bien na ngolu ya Nzambe. Amen, papa. Mama, ntina ye kobala Niki, nayebi te na facture bopesa ngai, nayebi te so nazangisa même eloko ya moke, je sais pas, parce que na nyonso bosenga nga napesa. Nayebi te, mama, est ce que okoimagine Neki fallait abotela nga bébé, abanda kosuba na mbeto, mais ekomi Niki ye moko akomi bébé. Moko imagine Niki akomi osuba, Niki akomi osuba, et puis nakomi obanga même kobenga bato oyo otala nga po ndako ekomi na solo. Mama, je ne sais pas, mama, etaki oza mama na nga, oza mama ya Niki, solution nini ozwi? Lelo nakolinga te bachelor abali mwasi avivre makambo oyo ozovivre lelo na Niki. Eza mpasi ndenge ezosala mpasi, ndenge ezosala nga mama no mpasi. Kasi nga nakoyebi so boye, tokendaki hôpital ya Niki ndenge olobi, bapesaki bakisi. Papa na ngai, kitisa na motema, melama ya malili, amela bakisi wana nyonso, asilisa yango ntina suka, totala résultat. Mais nga nazondimaki Nzambe akosala, masuba wana ekoya lisusu te. Ndenge ozosenga mwana, Nzambe akopesa biso mwana. Esengo na biso baboti ezaki ndenge toboti bino, lelo bino mpe bobalani, bobota, bopesa biso bakoko olieke oyo kopesa ngai barapport mpo na Niki ezosalanga mpasi, papa na ngai. Oza mama na nga, oyo oloba ndenge na oyoka. Merci, papa. Ok, nazo patiente. Mama, naza na pasi. Longwana nga na okoma. Longwana nga na okoma. Mais okokende yango mpe kote. Olakende yango wapi? Na okombola. Longwa makono place wana. Naoluka baproblème, naoluka nde na nzoto na boni boye ko baobanga ye mpo ngam natindaki bondo otie loboko yango so batali yo kaka accidente kaka te. Eh! Naobango te, boni mozoba boye ko oyebi te yo komo omesana mabe, omesani mabe tina ndenge obima ozwi baproblème oyo ngai ti ntango oyebisa ngai na ndima yango kutu te. Kombo ngo osimbeli yango nini? Ozobule na kombo. Nsima apesi nga choc ata yo moko. Nini? Yani papa na ngai. Choka nini? Tanti Bibiche. Oui, ma belle. Choka nini aza nango? Tuna ye aza wana. Raphaël. Est-ce que bakenda obetele nkuba nga nazalaki? Raphaël. Raphaël, non, tuna o te. Bakidnape nga, babeti nga, ozomona teke naza na choc ata yo moko. Ah, boni boye, nauti ozala no soki aventure oyesanga bakina. Mais nayebi so nakeluka crédit na coin, bato namoni ka ketch moko boyemba mo etoki nga, bake nanga place mo nayebaki te, apres bayobwaka nga na balabala. Eh! Wa makasi na kobeta makambo. Bbc, nalingi baproblème te, nalingi nanga baproblème te. Yaya, wana oloba na ete o vraiment. Te, nature Raphaël, wana oyebisanga. Hein? Wana oyebisanga kolingi baproblème te. Nga alobi nanga na yo. Tia fu wana bimi soka sikoyo na biloko na bongo alobi na yo, hein? Omemi kimia, baloba noka koka monoko. Zela, zela. Solola makambo esengi osolola. Donc olingo betisanga mabaku te. Po tita mbongo na ngai ezobima mpo na kozwi zo traitement. Oyeba mpasi na omona te. Keba na yo. Nakoma loso nakoma ozela mpe somela ndo na balabala. Likolo na yo. Ebongo alobi nini? Nga alobi nini? Olobela o te. Olobela o te. Okoma ko mwa bébé mo boso bazobenga baka na obondo Raphaël zonga na ndako. Tiokela kozaba. Arrête, tika na. Ngele boye likolo ya mbongo na yo te. Arrête. Naozongiselo bambongo nyonso, naozongiselo kasi bambongo no nyonso. Soki ozongisa, zongisa oyo na bokoleli. Yo ozotangele oyo otindelaka ye. Nazotanga yango parce que ayokaka te. Soki bano pesaka, ayokaka te. Rafael ayokaka te, Rafael ayokaka te. Okotike zala na mono, yokaka te. Oya mobala monene, mobala ya pembe oya basi nyonso baoza kande na lakati olia loso olia te mwasi osi aye. Monoko mpe esila kote. Esila po aliyeka na besoin, esila te na mwana o mpe natindaki banda natindaki na makala yango ya koluka oyo. Nzambe na nga, bandeko oyo ekomi baproblème ka likoya baproblème. Nayebisi ete mambo ya mwana nde Niki azosuba. Mwana ki azwi traitement, makambo ezosila te, kosuba ezokatana te. En tout cas, cette fois-ci tozwa solution. Cette fois-ci tozwa solution, soit tokende église. Kati, Kati. Yo yebisa nga bien ke oke na mwana na hôpital. Mais solution na hôpital eza kaka te. Papa Leki, solution hôpital toke mwana masuba ezokatana te, eza problème oyo eza normal te. Eh papa Leki, problème eza normal te. Kati, toyebi bien. Docteur apesaka bakisi. Docteur apesaka bakisi, bakisi. Totala nano ndenge omela bakisi wana. So solution emonani te. Ngai nayebi te ko ngai moko tata leki nakotelema. Yo olobi bien okei na hôpital mpo osalisa mwana ba examen. Sikoyo résultat. Papa leki, makambo ezosimba te. Mobali ya Niki auti koya lobi awa ayebisa bandeko na ye. Te, akoyebisa bandeko ne kwani. Sikoyo so ayebisi bandeko ne moins sikoyo aperdre libala, Niki aperdre libala. Nga naza tata ya mwana nayebisa ko bien. Wani bokosala nga boye mpona nini mobali na nga akufa. Olela. Eya. Ya na ndoka libala ko mosuba na mbeto ya mobali, mobali aye lobi koyebisa ngai ya Niki ko mosuba na mbeto. Kati, bashilo. Se na omona pe na omona bino bino na belge clair te. Na so mona bino na belge clair te. Naza surpris. Oza surpris. Mama yebi atikala koyebisa nga makambo oyo te donc naoyoka ngo lelo. Oza surpris eza yo nakoboma yo. Oboma nga na ndenge nini palingi nasali. Nga naza papa ya mwana. Eh. Eh? Naza papa ya mwana. Eh. Tika nga nazwa ba decision na. Bashilonga komi ndoki aloka leki na ye vraiment solo Gomez. Oui. Désolé maman. Je suis désolé vraiment na art oyo osala oyo maman. Donc yaya ti makambo ezo se passer ya na ndako ya libala maman to ofanda nga na otikala obetela nga te lisolo te. Le ti tozalaka awa os'intéressaka te na nga te. Oza mwana moke nde na obete yo masolo. Ba Na dresse su na yo soki yo nde moto ozosala niki boye nakoboma yo, nazoyebisa yo bien mwana nga etali mwana nga ake suba. Nongolaka na moko moko boma. Depuis quand lelo esi otala ngo ya te. Nakoki ata na ntango mpe songo te. Natamboli na sa moi. Outi wa ndako to. J'ai des problèmes très sérieux. Nini boye omelela pema boye? Parce que na zemi. Eh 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 Ariel. Wana zemi, zemi ngwana. Zemi Raphaël Prisca, eh, na ngalo kwa mtebi oyebi te. Eloko nini osali? Oyebi bien ke papa ya bino alinga no Raphaël te. Ebongo oyokaka wana zemi ne mama. Osuka we. Ma ma mama Ariel, Ariel. Omitie wapi? Sikoyo oyebi soki okamwa boye. Nakamwe mpo na ndima ete ke okokoma ti na niveau ozwa zemi ya Raphaël yango ekamwisi nga Ariel. Mais sikoyo ntango tolingani makambo nyonso eyaka na kati ya bolingo. Il a fallu nasani. Ekwei déjà sikoyo. Sikoyo Raphaël ayebi, il est déjà au courant que oza na zemi na ye? Non, il n'est pas au courant. Jusque là nayebisi no te. Nayebi te na banda koinforme ndenge nini. Est-ce que ondima nani? Andima te mpo nini mobali non. Le problème est eza que non. Est-ce que papa ya bino ntango akoyeba yango akoreagir ndenge nini Ariel? Nde grand problème. Eh, eh, camarade na ngai, nzambe na ngai, Ariel. Et puis na bando oyebi so. Te, aza te mama bimi, auti obimaka na mingi te. Lokola eza nao boye na ndako bayebi te, oyo ngai okoyebisa oke okuta na Raphaël. Oyebisi ye, oyeba so, oyebisi ye, oyeba oyoka avis na ye. So bosala nde nini? Prisca, nga na posa ya ko avorter te. Eh, donc oza na posa bobota bino mbale. Eza ndenge kamera yango oyo toteka yango ndenge eza awa moto moko alobela biso ata 20 dollars asali yo osimbi ata 5 nga 15 wana esauve nga na masolo. Po toteka ngo fepela te bo moto asomoka nde eza ya koboma na bo. Totuti ata totuti pile na plus na moins epeli kaka moni ozokamwa nini? Mama na ngai, nzambe na ngai. Oh. Eh, me yo okangisa nga te. Ah. Yo kasi namemi yango vie na ngai na wazala na mwa studio ne wana aolinga mona ndenge ezopela yo ebosusu oso epeli te. Oza na kosimbi 5 dollars nga moko nazwi 15. Ça va? Tu vas bien? Mwasa moninga. Obi pena oyo pecho azalaka ekelamu e Rafa. Ekelamu oyebi soki nazotala ye arapelaka nga Patricia Kinoise na France. Otali tentire otali mwasi. Balukaka ni mama. Ça va? Ola. Oyebi ke yo oza courageux. Mwasi ya bato ozobaluse boye. Yo oza likombe yo nasi na mona na mwasi. Depuis nga nayeba osi na mona na mwasi. Injure publique devant ta femme olingo humilier. Mais nga nazo so vérité. Oza na audace ya balusa mwasi na misu na nga moko ozobanga te. Amitié kufa. Eh. Amitié nga na yo kufa. Simba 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 simba. Na ya pale. Na nga na ya pale comme ça tokomela vie. Discussion nyonso kaka mpo na nga. Omoni? Eh. Obanga ta te obanga te nakobeta ta droite te. Mwasi ya bato ozosimbi vraiment bongo. Mais obeti nga droite nga nazwi gauche na bambi. Osentir pe ke eh, obuka kutu yango te. Eh, obuka yango etali yo te. Yo kolandaka te. Ye aza moke par rapport à nga. Mandefu nde ezobomba. Obala na beti. Omona mandefu te. Make nga respect pa na biso te. Nalobi no déjà ke nga tosala balance nga nazwa 15 yozwi 5. Mpo nga nde nakobimisa énergie na nga, nga nde nakobimisa maloba na nga. Ti ton ti. Ça va maman? Te tosala balance ya cope moko boyaki nango wana kamera moko boye namemango epa vie na nga na studio wana te nazo explike ye mpo ye toapiaka te vie alukaka bakamera mpo aposa avandisa studio comme ça toteka yango ata 20 dollars azwi 5 nga azwi 15 tu vas bien? Ça ne va pas, Raphaël. Qu'est-ce qu'il y a? Quoi encore eu problème nini? Raphaël, je suis grosse. Tika mambosala na tika. Omona moi te moi ya makasi tika mambosala. Ariane, tika tika ko tika. Tala tozala bien tosolola. Eh, maman mosusu ezala mama oloba te. Tika ko. Grosse, c'est quoi la grosse? Grosse euti wapi? Ah, tika mambo wana. Nga jena osalisi odia baje kena na zemi po oyebisa nga tosala dia bajango. Eba pene eloko omoni pene esanga yango zemi ekoteli wapi ndenge nini zemi ndenge makambo nini otuna ngai zemi ndenge nini so bebesa eh. Eh, koloba bebese te wa mwa mokie bebesa mona nga te ntango nayaka eh, eh, eh. Mais oza likama nde ozoyebisa nga te zemi nga nakosuka zemi ndeni na ndeni ah, toke na toke toke tika boye tika boye po nga naza esprit ya cope naoki esala tika mambono toke na le mur des oreilles toke na boni zoba boye oyebisa nga clair te oyebisa nga le mur des oreilles bato baoyoka tantine bibi chez makambo oyebisa nga nao comprendre yango te mais oyeba oye tala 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 zela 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 osekisa nga Raphaël olingi ba mpo nga namona nde tosesa nga te naoseso bajete naoseso te prete Yo mona gravité mambo oloba te zemi. Bon ça va toke hôpital. Toke na hôpital kasi po obake confirmer kuna. Nga kese na hôpital. Oke se na hôpital oke zo confirmation. Nga na hôpital. Malaria kutu na kende na hôpital te bongo zemi. Kaka. Ezalaka boye nde. Omoni ndenge mobulu ezobeta libanda banda na ndoto okoyoka. Papa Binoza. Tout le monde sérieux, mon frère. Yoka, makambo oyo ezo se passer na ndako na libala, otrouve yango normal. Tant que nga na yo, toza bana mibali ya famille oyo. Soki yo esala yo bien, nga esala nga bien te mon frère. Esala nga pasi. Ozoyeba te que sœur azo continuer kosuba na ndako na libala. Mobali na asiliki makasi. Alobi ablanda une semaine azobengana sœur. Donc yo oyebi na yango te. Toyebi ba emona abayaki o ye azalaka nyonso abamamesa ayebi. Ça va, Belge. Totala papa te, totala mama te. Tozwa solution entre biso mibale. Oyo shosho. Oui. Tant que yo est-ce que ozalaka ve na ngai malgré tout kizengi na yo. Ah, ah, kizengi te. Oza kizengi te mais selon nga bachilor idée oyo nga na ye nango mpo na se ya meki odege mpo tozwa solution biso mibale toyeba nini oyo tokoki kosala mpo tosilisa kosuba ya sere mpo namona papa leki na mama osala eloko te. Ah, shosho, azwaki Oye ashuba nao o ushube ya pampers bo pampers soki pampers eza solution te. Echa ashubi eboma ya pampers. Ngai nakanisaki ke toi tu es fort, oza kizengi, oraisonnaka, mais namoni oraisonne te. Lokola yo na yo mpe ndeko na ngai na mama na papa bokozwa solution makambo oyo te. Belge, cette fois-ci nga nazwa solution makambo nakoma nango ntina suka onga na biso yango wana. Ozopesa nga banouvelle oyo oyo ememaka tristesse na moto azanga aza na eloko te, ata yo moko vraiment. Nga na biboya yaya, tia température na se, mela mai ya te, loba na ngai, zala clair, sango nini epesi yo tristesse na kati ya motema? Un bébé nde nazoloba no vraiment comprendre te, mais ana azoyebisa keno aza na zemi, ata yo moko vraiment oyo eza bamalédiction to likambo nini, likambo nini? Hey, tala papa baye ndenge aza, nakosuka wapi, nakosuka wapi mon cher? Mwamba wana moto nango obeti libaku likolo ya sende, ekoti yo mpe makili ebimi. Yaya, totya na zirondo, mon cher, faut koluka solution na rapide avant que papa na bango ayeba. Soki papa na bango ayebi, mwamba oza te relation ya pamba, mon cher, ozwa nkuba obongo zemi. Yaya, yo bulele yango ndenge nini? Non, ça il faut trouver solution. Sikoyo nga nalobi boye, avant nga napesa yo solution, yo moko nano ozobule nini? Nga bulu nanga ezaki fa longola yango. Seke olobaki na ye te? Alobi ni te. Kasi te, ndeko nanga, zwa courage, zwa courage, benga ye, vandisa ye, talisa ye baavantage soki alongoli zemi, talisa ye na badesavantage soki aza na rondo, akocomprendre. To soki omemi ye chez badocteur, omoni ke chez badocteur ekende nzela molai, tokende chez bamarabu. Parce que chez bamarabu basalaka masolo sans trace. Nga ndenge eza awa, naa na mwalimi Nur, moyekoli ye, ndenge aza na so tocontacte ye, akobeta kaka duwa pete esika azali, aseni tak. Mambolo, boza sérieux? Ndeko na ngai, nazotalisa yo likambo ndenge ezalaka. Yo awa ndenge oza, mai esi esopani, mais biso toluka tolokota ma mai autrement, choix eza te. Rassure esimba. Tokos, nga na nimero na ye, soki yo oza d'accord ndenge tobima boye, yoke pali, nga nabengi ye. Bon, nga na contacte ye. Teka montre, teka montre oyo. Naoya, naoya. Calme, mwamba, sois fort. Obi marabout? Marabout, sois fort. Bandaki na ngai na libanda na bandaki kozwa mwa mopepe awa moke. Belge obengi obenga loba eloko obengi nga. Ba. So, oyo ebashi amona avaya nanga awa, ye aye aposha ashwanga ngai. So atuni yo ese oza te, okende mosala, aposha ayesanga ye so yaya bango shuba so osala yo mo te, ake babato ekushe. Bachelor, un mwana lokwa bachelor alingi alakisa ngo be yango wana ovangi no susi susi susi, ozo raisonne. Soye akewo abi ajoyoka shosho oya ashuba. Kitisa motema, yebisa kozala calme. Tata kutu oyo aboti bachelor, nga Gomes na kitisi na mabele bongo ye. Soki mwana alingi asimba moto, tika asimba moto, mokolo kosika akoyeba. Ngai nayebisaka yo, ngai naza moto liongo le plus célèbre sorcier Belge, Belge. Kindoki oyo ngai napesa yo, pouvoir ngai napesa yo, ekendaka. Esala yo te. Esala yo. Engolo ba ngai esala yo te, Belge yaka. Yo kuta sama kuna bakisa yo pouvoir mosusu mpo ya moni moto azoloba kopesa ata mbata te. Yaka. Yaka, yaka. Kota ya sa makolo. Maître Motoliongo. Ndenge nakotisi mwana na nga sa makolo, naza kopesa ye oyo opesaki nga. Mpe naza kopesa pouvoir. Vango! Merci mère de Montolion. Bima sa makolo. Nga batelemelaka nga te. Eshi! Ezalaka yo. Mais nalingi nayebisa yo bien na ndako oyo soki nga naza te yo ozali lokola ngai pouvoir nyonso ekotika bana ata kati azoloba ata mwana wana moke bacela azoloba po kati aza mwasi na ngai yo oza mobali ya mwana ya kati ozo koyebisa nga Esama domine bango domine bango Ashemei Ashemei Bana. Tu sais, je suis resté à la maison, mais j'ai bien réfléchi par rapport à la situation que tu m'avais parlé l'autre fois. Mais réellement, je ne comprends pas. Ce n'est pas de cette manière que moi je peux vivre avec toi. Tu sais très bien la situation. Nous, on n'a rien. Moi, je perdis mon père, je perdis ma mère, nga moko nakoma papa, pe maman ya vie na nga. Quand tu me dis des choses pareilles, oh, trouble mutu na nga. Toi, tu m'as dit que tu m'aimes. Tu m'as dit que tu peux faire n'importe quoi pour moi. Mais ce n'est pas comme ça. Raphaël. Tu peux pas tomber enceinte, non. Je ne peux pas. Naluki yango na volonté na ngai. Raphaël. Raphaël, tu dois trouver une solution. Quelle solution? Tu te rends compte de ça, Tayo Moko? Nga na sala raté, na vanda pas grande sœur na nga. Je m'en fous de tout ce que tu es en train de me dire. Oza na obligation ya koluka solution. C'est que toi tu m'aimes pas? Je t'aime. Tu m'aimes pas? Raphaël, non, je non, non, t'aime. non. Bah je t'aime, tu es sangé, eza lokuta. Eza odef, odef sangé, on a lokuta. Parce que si tu m'aimes, tu peux pas tolérer nga na souffrir. Nga na bokola yo na zemi ata yo moko. Je vais craquer na ville à Kinshasa. Des choses que je portais, c'est toi qui m'as acheté ça. Est-ce que tu te rends compte de ça, Tayo mon vraiment? Ariane, où ça boy poignet Tayo mon vraiment? Kolelanga te Raphaël, kolelanga te. Lakisanga ke oza mobali, okozwa charge ya nyonso. Nga na na solution te. Écoute maman. Raphaël na na solution te. Si tato solola na. Oyebi papa na biso très bien. Relation kutu est normale boye olinga ngo te. Siko na ele nouvelle mo boye ke non. Na na zemi. Mais c'est ça. C'est ça le problème Ariane. Hein? Ton père il est très méchant. Parce que ceux qui apprendre que ngai nde mutu. Napesi yo zemi vraiment ata yo moko. Otya vi na nga wapi ata yo moko? Otya vi na nga wapi? Est-ce que oyokela nga ata mawa te vraiment? Pour manger à la maison, c'est toi qui me donnes de l'argent. Pour payer même les transports, c'est toi qui fais ça. Et aujourd'hui, tu me dis que ça, Mukuma. Raphaël, est-ce que nous bando rappeler ngai? Olingo bando rappeler nga? Écoute, nga nga naza na idée mo. Attends, attends. Solution positive. Kasi na na toluka solution kasi te. Vas-y. Parce que dis-moi, na yebi makambo, na yebi yango. Kanga na mutu yebi. C'est bon. Comme t'as yebi te. Mais c'est bon, comme ça toluka ba docteur ba longola ngo. Hein? Nga na kende ko avorter. Raphaël, wa liboma. Nakanisi naza affaire na mutu aza responsable. Or que oza irresponsable. Mais la responsabilité commence comme ça. Tu dois trouver solution. Mais moi je peux pas. Tozaka na idée nga na avorter. Bosana. Ariane. Ariane. Ariane.